Nazwa nzungu ta mosi na nzambe tala mpo nga nazwa nzungu. Eh, emsete makanisa na mamutu neti alobena. Nake mpo nalamba pondu eh? Eh, pondu teke koma kodola pila. Te, wana. Pesa nga mbongo napesaki yo. Mbongo eza te. Eh? Nzungu ekoki kolima boye te? Manchoni. Oyebi degré ya likambo oyo oyebi yango? Tozo ozozwa yango ya légèreté. Ngai nayebi yango te. Oh, kasi ganga ganga bato komba yo. Oyebi ozoluka kaka nzungu si mutu mobimba kutia. Oza yanga tie mafa. Kate pesa nga banda nzambe asala mokili. Atika bino lolemo lokuta. Dali kate pesa nga mbongo. Pesa nga mbongo. Pesa nga mbongo kate pesa nga mbongo. Okota na famille pauvre nayebi mpe fi yango te me nakofinga ye. Junga junga moto. Junga junga moto. Junga junga moto. Junga nabe makemba nabe makemba nabe makemba nabe makemba eza ya otele eza ya mobesu yaka na nzungu nabe makemba nabe makemba eza ya kotela eza ya mobesu yaka na nzungu nzungu moto moto pe yo mwa to distraire nga mo makambo na eza makambo baje ebi ko distraire nga o makambo na nsa mo na nsa baje eh eh bani mokolo nini ebani mokolo obi retour ekoki ozongela na makambo ozosala ebi retour ekoki ozongela na makambo ozosala azwa charge ya mwana aza libumu na nga mpo nga te nakotisi namikotisi mwana te epuis eza zemi ya maria te mpo na mituna bakestion ke nakomi na zemi oneni eza zemi ya mobali oyo nayebi eza lava mobali na yo alors ntango atika mpo na ndako rido ayaka nde kobima na nga Abi mwana mwasi wana akomi munene. Eloko nini nalingelaka ye? Nalingaka azalaka mwa mokie na mwa taille moko boye. Mais lelo akomeli nga kilo. Nakotombola ye ndenge nini? Nakobalanse ye ndenge nini? Azwi nga. En tout cas bengela nga ye soki asa abima. Yo oyebi nga te papa. Mwana naza mama mokolo na nzoto. Mais na maboko naza jeune. Yo nde mikebisa. Keba. Yo na dona pe akende olinga moto ya bonene oza lokola mopese mpenza na kati ya bilamba. Nga mpese. Keba. Nga mpese obe nga mpese. Na dona mpenza kokuta ngai zemi lelo azwa na moto ya malonga akezwa ngai kibwaka oyo alobaki aza na zemi na ye. Soki omoni mwasi na nga mama okotala ye. Donc yo otambolaka nde na identité mwasi na yo. Oza zoba zoba mutuna esala. Tala nalobi emesie. Avant sona Serge faut leke pa na nga. Na kanda kosimba pa bokilo ngo na nzoto na na kanda ba bokilo basakana na basi ya bana bango. Na comprendre que Nga komeka te ah. Serge moto azotinda yo. Nga komeka te. Serge, yo tutinda abenga na ngai. Libanda. Mabi pesa kiti ya plastique mopaya afanda yaya. Eh yaya oyo. Ma chérie, boni ko. Oui, ça va ma copine. Yo pe koyebaka kovanda na yo te. Nauti na prière.